Donc on est dans la commune de Njil ici. C'est terrible, hein? Les gens qui sont venus écouter. Le ministre. C'est serré, hein? On est à Njil, donc si vous voyez, même à Njil ici, c'est tout calme. On peut voir Njil. Donc ici, le porte-parole du gouvernement est venu faire la sensibilisation. Mais hein, même à Njil, vous vous rendez compte que c'est sérieux, hein? Ah ouais, c'est-à-dire moi j'ai étudié là-bas. En passant, j'ai revu le lycée Saint-Germain. Ouais. Donc, ravi de revoir encore mon école, même de loin, au passage. Nous sommes à Njil, quartier 7. Donc, boutique fermée. Tout bazaté. Mais, pour la sensibilisation, il ne faut jamais s'arrêter de parler, de remettre encore des kits, des gants, des masques à la population. C'est ce que le ministre va faire tout à l'heure. Donc, voilà. Batongo, bazouzung sa bang, bangou mou baoling a kosa 1 mètre. En tout cas, Congolais zaka. Tozara abat. En tant que ministre de la communication, en tant que notable à Chili,
notable ya tchamu na lobaki na roti ka peuple na ngai boité peuple na nga aya kokufa par manque de connaissance yango wana na lobi na yokolaki na bomese na koya lelo na sala ba déplacement ya elembo elembo c'est à dire na okende tokotambola na bino na entrée à quartier 1 tokaboli mwa biloko ya mike mike ba message toza nango ya papier toza koyebisa pe bato na lotance wa tosisi wana toke na kimbuta te lancer pe moi un message toye na na bangobo tosali mwa message tolekani toye na nani entre ya zénith couloir zénith totiki mwa message toleki na Saint-Thérèse totiki mwa message tokei na dokolo totiki mwa message toke na na Saint-Martin totiki mwa message tokei na yebi te soki ezaki prévu na na ndongandunga totiki mwa message sima tozongi na kati po bisika nyonso kozala toprévoir bongo tokabola mwa badéplia mike mpona kolakisa bino bariske nini toza kokourir biso bacongolais surtout biso bakinwa surtout biso bato vandi bakote oyo recule parce que toza na information te mpe toza na bobangi te biso pa biso nde tembe tembe nde eleki biso yango wana naye kotelemela bino mpona loba totika tembe eloko eza koboma ya solo soki bomoni ndenge bamboka lokola baminene lokola ba chine so bomoni bamboka minene lokola ba japon mboka minene lokola états-unis mboka minene lokola italie mboka minene lokola france mboka minene lokola suisse bamboka ya afrique lisusu awa so bomoni bato baza kokufa bokanisa te ke bino boza na basolution koleka oyo ya bango bango bakoti ba laboratoire solution ezwa minano te tozosambela ke farmatina abimisa eloko lokola omela te virus wana ate omeleli ye diamba ate omeleli ye congo bololo ate omeleli ye bilolo ate oti ye agele soki ndenge nini akufaka na bieloko wana te parce que ye aza lokola mopepe soki akangami yo na kati ya gorge akei kobanda kolia bapumo na yo obandi kokosola mpo apoma epui ntango okoma na difficulté ya korespire okati molimo okei bokanisa ete tozalaki kaka awa na mwa ndambo bato tokomidela na 4 dc yango mokonzi ya mboka bomoni ye akamati courage eza maseki te alobi lelo bato bakobima lisusu te na kati ya kinshasa biso bato oza na kinshasa tokotikala na kinshasa mpepo moko outa mboka mopaya ekokweyawa ekokita awa lisusu te pamba te eyebani ete maladi wana euti na bamboka mpaya surtout na chine na bapays européen donc papa mokonzi alobi nabatela population na ngai entre liberté na bango ya kotambola bazala toute liberté ya mouvement nanakebisa bango bazwamwa barestriction ya kotambola na bango na préféré na privé bango na nkombo ya leta nkombo ya nzambe mwa liberté ya kotambola mais au moins tobatela bafamille na bango bazwa liwa te biso bato oyo ya bavandi na bagombe bavandi na bamonfleri banini ntango bazokufa bozomona bazokoka kutu te mais biso baoyo bakoto ya tiango awa soki ezwi moko parce que boyi maladi yango ndenge ezalaka soki ezwi yo kaka ya moko na loboko yo loboko wana kaka soki yoke osimba moto mosusu obi osimbi poigne ya porte moto mosusu aye asimbi poigne wana ntango yo leki ntango yo ozwaki deja virus ezwi yo yoke opesa mbote okolala na bato na ndako ovandi tusa ezwizwi bango epanzani bino nyonso bokokufa bokosila yango wana nasengi bino botosa mibeko papa mokonzi apesi bozala na distance distance omoi ya 1 metre pamba te virus wana etambolaka na mopepe ndenge naza koloba boye so moto aki pembeni na ngai mopepe wana ezobima na zolo na ngai na monoko na ngai ezokota ye mopepe wana emonanaka na miso te ata na microscope okomona ye mikeleke te okomona ye te basala ye bongo il faut boyeba une chose virus lokola virus ya VIH ya sida virus wana ti lelo bazwi lie vaccin te ti lelo mais bavirus mosusu ya grippe banini tusa ezwaka bato parce que particularité ya virus c'est que soki akoti na nzoto ye akoya kokufa jour ye alingi batraitement ekozala mpo elembisa biloko oyo ye azoboma bapumo banini mpo oyoka bafievre msu te mais sino soki ye akoti
il y a jour, il y a avant dans le jour, il y a l'ingi. Mais, il y a coronavirus, il y a un virus, il y a un ils allaient à peu près 14 jours. Ce 14 jours, on a. Et le qui c'est que virus on a soit à côté de l'IOT, soit ville à l'IOT. Mais surtout, tous à la pembénité. Dès que maman a terminé à Tatoyo, ce heureusement, il y a un masque. Ce masque était, mon collabino, ce masque était à Pessimoninga. Dès que mon moto, ce tu vends la moto, tu vends les deux Nassimana chauffeur, oui, bah là, que ce que mon cousin a un mot, il y a un balai, il y a un sac aux yeux à un mot. Dès que mon cousin a un taxi, ce que tu vends mon compte à l'objet, botika botton dans le taxi té ngelo ba taxi moko e ko passager moko na liboso pe na sima mi balé pour pas dans la distance distance entre ba passager sima na passager liboso en même temps entre ba passager ba moko ndenge moko na bus transco ba le biboko kakaka 20 pamba bo we la té bo sala molongo en ordre o ba ya ki liboso ba ba kota liboso to ko sa discipline za ka ba mboka ba paya pour la bus, vous m'avez dit que ça, là, moi, bon, continue.